kimi azambe za mabota na bino banso bozwili susu libaku mpo na mbala isusu ya kolanda lina kabasa na biso ya lokota lingala wa na mandiko television oyebola muna banso tofungula basa na biso na Italie politique ya ekolo Congo démocratique boye ba ete tata mokoza ekolo Congo asila kibongo kozwa mauta mikolo mileki na ekolo Amerika mini penza na ngumba mokonzi New York bipai wapi akenda kiko yingela na likindo monene ya lisanga bikolo ya oni kasi lobie leki nde mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi ya sala ki lisukulu na ye liboso ya batonzi kimpenza bipai wapi ya bimisaki na polele mambi ya mpasi mingi yo Itali bozangi bokengi yo ezali kotungisa ka ekolo Congo démocratique mini penza kuna na monyele na yango tolanda na lisikulu na ye na molulu ya bokutani ya masanga ya bikolo ya ONU kuna na ekolo Amerika tata mokonzi ya ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi afandisaki mingi ya maloba ya lisikulu na ye na kobeta kansete na likambo litali bozangi bokengi boye bozali kokobaka na ekolo Congo démocratique mingi penza kuna na monyele na yango bipai wapi mokonzi ya ekolo Congo Félix Tshisekedi atalisaki liboso ya bakulaka basusu nzike na kulubaka ete banguna baye bazali kolona bozangi bokengi na kati ya ekolo na ye bango bayebani malamu na miso ya mokili mobimba kasi ata koetumbu moko te ezali kotia maka na ntina na bango tata mokonza ekolo Congo abiangaki yo na mpolele ete bipai wapi ye atalisaki na mpolele ete ezali bongo ekolo Rwanda nde ezali na kati ya ntina bozangi bokengi mpe mokonza ekolo Congo abaki kisaki mpo na koloba boye bozali sami ya lisanga ya bato ya mandoki ya M23 na mabele ya ekolo Congo démocratique ebota mpasi mpe bozangi bokengi na ebikelo ya bana mboka ya ekolo motango wa bana mboka kolanda ba milioni sambo bazali kokimaka ba mboka na bango mpo na kotelenganaka bipai na bipai mpo na kokima bitumba wana libanda ya kotanga bana mboka bayebasila kowa na boye tobiangi na masanga ya bikolo ya kilimo bimba bino baye bozali na bokasi mpe na ndingisa ya kopesa bitumbo na banguna boye babongo kopesa bitumbo esengeli na ekolo Rwanda oyo azali bongo na ntina ya bozangi bokengi na kati ya ekolo Congo démocratique kratiki totika lobe wana na Italie politiki tata mokonza ekolo Félix Tshisekedi obe kuna bipa ya zwami na ekolo Amerika na sima na ye kopesa lisikulu lya ye lisimba ki bayimbo kanzike na motema peza akoba ki lisusu na bokutani na bakonzi basusu nzike ya bikolo ya bapaya wana pona koluka kaka koko bisato mpe kolendisa boyokani na bikolo ya libanda na mambinzike mai makomi makantombwa na ekolo na biso Congo démocratique kati na yango bozangi bokengi mpe makambo mosusu ziki tolanda mbote na maboko pe koseka na elongi bakonzi babale mokonzi Alexandre na tata mokonza ekolo Félix Antoine Tshisekedi basilaki bongo kokutana mpona boyokani oyetali bikolo mibale tata mokonza ekolo Félix Antoine Tshisekedi na boleki na ye na likindo ya masanga ya bikolo ya ONU asukaki kaka te kozala wana kasi akubisaki mpe to alendisaki boyokani na bikolo mosusu ya libanda oyezalaki bokutani na ye na tata mokonza konza ekolo Alexandre na ye mokonza ekolo Congo bokutani bwa bango babale bofandaki mingi mpenza na mambi etali boyokani ya bikolo mibale mpona koluka matomba na bana mboka na bango na mambi etali bokengi na nsima wana bakonzi babale batalisaki mpenza mposa na bango ya kolendisa boyokani kati na bango kaka na mokolo mwango kuna na esika ya likindo ya ONU tata mokonza ekolo Félix Antoine Tshisekedi akutanaki mpe lisusu na mokonzi ya ekolo Pologne Alexander Duba bokutani na bango babale esalemaki mpona mposa ya tata mokonzi ya ekolo Pologne ya kokutana na mokonzi ya ekolo Congo démocratique Félix Tshisekedi kutu na libaku ya bokutani na bango ya liboso mbula itano eleki mokonzi ya ekolo Pologne Andrzej Duda atindaka maloba to mpe nsango na tata mokonzi ya ekolo Congo démocratique na moko ya bantoma baye kaka mpona mposa na ye ya kokutana na mokonzi ya ekolo Congo mpona kosala boyokani na mambi
Nzike mpena nsima mokonza ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi akutana kimpe lisusu na secrétaire ya ONU bango babale masolo evanda kimingi mpenza na mambi etali boluki bozongi sibokengi mpe botosi na mambi etali lokumu ya ekolo Congo démocratique na mambi etali bozengi bokengi boebozali kolendaka mpe lisusu basolo laki na mambi etali bokomisi nkombo ya ekolo Congo démocratique mpona likambo etali kokota na boyingeli na lisanga bapesi toli ya mambi etali bokengi oezwami na ONU tata mokonza ekolo Congo démocratique bipai biso akolekaka kotalisaka mposa ya ye ya kolukaka boyokani na bikolo Nzike mpona koluka matomba na ebikilo malamu ya bana mboka ekolo Congo démocratique toliki ete koleka na ye na ONU mpe na masanga manso ya bikolo ya asili kosala boyokani ekomema matomba lelo lobi tondele na ebikilo malamu ya bana mboka ya ekolo Congo démocratique. Totika la kakawana na o itali politiki ya ekolo na biso sikawa tuzunga na ingumba mokonzi Kinshasa mlobi eleki mokambi ya ndako wa bakimibie kwa mwana mboka Vital Kamerhe ya kutanaki na tata mokambi ya ndako wa mapona ma ekolo Congo démocratique Denis Kadima bango babale basolo laki makambo Nzike mingi mpenza masolo mabango mavanda ki na boluki bobi misili na kasi kampo na bo stiaisa mitompe bobandeli ya mapona mina ituka ya Kwilu na Masima Nimba mpe na territoire ya Yakoma bipei wapi mapono mwisala maka kasi yango indimisa makate tolanda mire ni vumbu wa sosoli sisa mwa Linaka esika pona mapono miyaba kelimibeko ya ba teritwari ya Yakoma netuka ya Nord Ubangi pe na Masima Nimba netuka ya Kwilu ikutalisa makala mingi te bwendangisa kilo biloleki mokambi mwanda kwa mapono mi mwana mboka Denika Dimakazadi simana ye kuzwama kati ya masolo kuna nanda kwa ya baimboka elungona mokambi mwasuku ya se mwana mboka Vital Kamerhe mokambi mwanda kwa mapono mi ye oyu akindaki na bukuta nibona elungona basali ya bilu na ye abakisaki na malubama ye ete matono na mambi matali misolo ya bulenge lili susu mapono mi mana mazali na nzela kati ya kuzwabiano ya siki siki na maboko ya bukasi ya bakonzi ya mboka Zambi azanga kite kupesa la polo mobimba ya misala na ye kati na oyu wapi matono ya motuya itali samaki na busiki siki linaka enda kwa maponomi ebungisaka maponomi mana mukulu mwazumi na mibale ya sanza ensambo eleki kasi yango epusa maka na mokolo eyebanite pona buzangi misolo tope makoki nzokande utu busakoli ambano ya maponomi ya mokolo mwatuku iba ya sanza nzomi na ibale ya mubunkoto ibale na tuku ibale na isato kinosika ba teritwari ya Yakoma pe ya Masima Nimba bizali na batali site ezala na epimelo etandu mubimbe ekolo na pe ya bituka nde yango emema penza ebaka tope efelo pwete manso makuka kutambola malamu kati ya bituka bina bibale na yango maponomi ya bakelimi beko ya suku ya likolo pe ya se mae ya bakambia bituka pe ya bapesi tulina bakomini pe maye ya bakambia bilo ya suka ya banda kwa bakilimi beko netuka ya Kwilu na Nord Ubangi ezele mipenza na lumbangu pe zali motu ya makasi pona bubandi simwa moketo eba ete mokolo mwa mitano ya sanza ya yambo ya mubumo ye tuzali na yango ninda kwa boyangili ya maponomi ekwisaka mbano ya maponomi ya bituka bina pona kanyaka na ba sango mosusu boye ba ete pulusu ya ngumba ya Goma na ituka ya Nord Kivu basila kibongo kozwa ndako ya sika ya mosala tompe batima sika na lompoto kasi boye ba ete misolo mpona botongi ndako ya sika na bapulusu ya ngumba Goma yango utaki na lisungi ya bapulusu tompe lipinga ya lisanga ya ONU epesaki ya ngumba Goma simbisi mpona botongi ndako ya sika ya mosala tolanda milioni vuvu wazungi na sango Pulusu ekolo Congo démocratique wezwami na moniele na ituka ya Nord Kivu mingi penza ni ngumba Goma ezalaki na lipombo ya kozwa ndako ya mosala ya sika wetongami na babilo pe ya kitoko pe oelongobani penza na bandulu ya misala bongo likaboli elizali ya lipinga ya MONUSCO misolo ya badolari nkoto kama na yoko na tuku mitano na misato nde tiamaki pona botongami na yango lipinga ya MONUSCO neteni na yango ebengami UNPOL esalaki monso maye na imoniseli ya kupesa bopete kubongo
kosola pe kupesa makoki na pulusu etuka po ya kozwa babilo bie bilongo bani penza po na kosala mosala malamu na bandulu ya makoki ya bomoto. Mokambi mulandi monongi ya pulusu ya Goma Roger Ntsinga atalisi ete oezali libaku po na bango ya kozongisa makambo mingi na molongo. Bozwi babilo bie esukisi penza mambi monso mazalaki kotambola malamu te mai mazalaki kosalima atako po na bozangi babilo oesengeli ndeboye pulusu ya Nord Kivu ekupesa biyano ya siki siki na matono ya motu ya ongambo na ye mokambi monongi ya pulusu pe mokambi molandi engumba ya Goma bazanga kite kupesa balusako pe bamoka koswa na lipinga ya Monisco po na simbisi okati ya bangone kolo Kongo Demokratiki oese buti mbuma ya kitoko na miso ya batu bonso. Mokambi mwabilu ya lipinga ya Monisco azungila kili susu emuniseli oyo wapi bazali kutambu samana yango po na kupesa maboko ya lisungi okati kolo Kongo Demokratiki. Na basango mosusu boyi baete likambo ya bozangi bokengi na kata engumba mokonzi Kinshasa ezali kokoba se kokoba kasi pona mbala oyo likambo etali bakulu na obele yango nde ezali penza na ntina ya bozangi bokengi boyi bozali komila kana engumba mokonzi Kinshasa ya mbala ye bato ya bayauli mosusu ezali bongo bakangami baye babimisa maki na boloko ya makala mikolo miliki nde bazongi di lisusu misalami ya bango ya yauli na ibikelo abatu. Mirali vumbu wazongi na sangu. Prisonnier babimi na prison. Mikolo miliki kutu mingi te sima ya kozwa bonsomi bilenge ya yauli basusu bazongi li na bango sokoto na bango ya misalama be ya kuluna. Bilili ya ndeko elenge mobali obozali komona ya zongi li na eko papa kabatu na maseti pe akange makilo biloleki na monyama ya pulusu. Nzoka nde bubungo lima mbinziki kati ya sembo ekolo ya ngonde litono ya siki siki ya linaka ya mosala ya tome ekolo atali mambi ya sembo mwana mboka Constant Mutamba ye oya kobaki mokolo mwaposo pe mwalomingo na mwango ya bobimisi bakangemi na boloko ya makala ye nguma mokonzi Kinshasa pe azwaki penza mikano misusu ya siki siki ya mbwete moto wako kakotinda malisusu na boloko ya makala esengeli penza kozwa ndingisa ya ndako ya ye ya mosala pambate mingi bakangema bwelungu banite pe na makambo oyo ezangati na yango esala ete bakuma penza nzike okati ya baboloko pe sika ya kubumba bango ezala moke. Mingi ya bato baye bazwa kilibaku ya kubuka mbuma ya mwango moye bazali bakoni baye basengeli kolandela kolongono ya nzoto na balopitalo bazalaki bango bonso liboke nkoto yoko na kama motoba na tuku mwambe na mitano likolo ya koto zomi na mitano ya bakangemi baye bazomi bongo na boloko ya makala mwango yango ebandisa makipe lisusu o mikolo miliki na bituka pe bingumba misusu ekolo Kongo Demokratiki ndakisa na Kisangani pe na Mbujimayi. Mokano mwantoma ya sembo ezali penza likanisi moko ya malamu pamba te sembo ya ngonde ememaka ntombwa pe mbongo na kati ekolo kasi baimbo kabasengi na ye kotala pe kolandela likambuli ye malamu po ya koyeba soko nani nde alongo bani penza kozwa bonsomi pamba te baimboka bakomi lisusu na bozangi bokengi po na mbeba ya bakuluna oyo bamesana penza kosalaka makambo ya mabe oyo ezali pe lolenge ya kopesa bango mutu makasi ya kozongela bizaleli na bango ya mabe na yango penza sembo ekolo esengeli kolandela likambo liye malamu to pe mwango ya ntoma ekolo atali sembo bo elongo bani. Basa mususu nao itali bikilo abato boye baete mokolo alobi eleki bakangi elenge mobali moko oyo ayebi kokosaka bana basi mikolo na mikolo kotalisaka ete ye ya kopesa bango mosala nzoka nde na nsima azali kokosaka bango mpe koyibaka bango biloko nziki tolanda ezala mwala mwasi oyo akotaki na Facebook nde bamesa akota na Facebook azwi moninga na ye mwasi bazosola bandezaka bami ayebi se oyo luka bulo ya biwi na oyo luka musala abizala peso nimero ya mutu moko oyo akopesa musala nde apesaki nimero ya mese oyo ntango apesi nimero ya mese oyo bazwi rendez-vous mwana mwasi ala vandi na kindele na kapis kuna nde aye ipen nakoma na ipen nde bakutai na mese oyo bakutai na ye na re baya eskati nde bamemani na place bakendaki wala eza hotel ezalaka na terrasse alobi na ye mpona pesa yo musala nga nde gérant fo
nalala oza mwasi na ngai mwala mwasi aboya boiti fin de fin andimi bakena ba kushena ya lali mwala mwasi wala babimi bavai na terrasse après bisu mwasi wala telephone na o est ce que ça ils ont les cas habité charge sili pesa kala ke charge lo akatikile na charge azongi tango mwasi wala babona za besoin telephone nga ake ko zwa yango ba ina ngo lisusu abila mwasi za la besoin tinde la ngai on peut s'envoyer une photo na yo yabi oh mais tous les pembeni na koko sali longo na WhatsApp j'habite yo peut s'envoyer na kemi robimisa yango ndenga kenda ki na téléphone wana a quel libella esa iPhone 8 a quel libella voilà moi sur la quelle place yo ya tika ki téléphone a pesi numéro na ya lo biso ki bomonie bo benga ngai subitement lelo après quelques jours ayé azalaki na rendez-vous na mwana mwasi mususu mwana mwasi wana alobi boye bakutanaki na ye semaine passée ntango bakutani na ye ye azalaki na besoin toujours le même système alala mwana mwasi wana alobi te ngai naza na règle lelo oyo simba te bon ainsiste mwana mwasi apesa téléphone mwana mwasi aboyi babimi na ye ti bakomi awa na re ya biso ya ipen ozela ngai ake libela lelo lisusu nde mwana mwasi oyo aitilizaka na Facebook ayebisi mwana mwasi te fo bosolola na ye kaka biso za beza mosala nde lelo mwana mwasi wala mosusu ayaki bakutani na ye nta bakutani na ye apesi ye telefone leta azopesa telefone oyo ya liboso oyaki mai na telefone ya iPhone basi babengaki azoya azokota bandi kobelela ye esco nde esali ke polisie na biso moko azalaki wana si place azomela masanga na ye Gera hotel wana yebise nde bakangie baye na ye awa sola mpenza sango ye spesi pasi mingi mpenza na yango sango ye esalemi bongo na quartier UPN na la polusu ya UPN nde bakangaki elenge mobali eye na yango bana basi bandeko basi esengeli mpenza kosala keba bipai biso bokokendaka mpe bipai biso bokoyambaka balokole na bino mpona kokutana na bato sango ye nde ekomisi biso na sukani naka pokwa lelo botika malamu na mabota na bino.